Topesi nzambe merci mpona kopesa biso mokolo ya lelo. Eza kaka mokolo oyo na se rappele na makambo nzambe ayebisaki biso na ngola. Nazo comprendre ke nzambe alobaka. Nazo comprendre ke nzambe aza na basali oyo atindaka. Biso toza fruit ya ba 4 messagers. Nzambe asolola na bango na Congo, na Kinshasa, na Mbinza. Ayebisa bango makambo osala. Na moko makambo nzambe alobaka na bango. Alobaka na bango ke musala nga na opesa bino. Bino mobo kokate. Na otinda bato bauta bisika baoyaka osunga bino na kati ya musala oyo. Tokaki message toyambaki yango na profiter na occasion oyo ebisa ba 4 messagers bisika bazali bango baza ba père ya esiko biso touti esiko biso tobotami esiko biso toyekoli makambo nzambe nzambe amona bango apambola bibino penza basala nzambe. Alors na sima na koyoka message ifale nzambe akokisa makambo ya alobaki na biso. Alobai biso na ba 4 messagers. Quand biso toye toyoki message esalama yeke ifale topanzana pe ngana ako se retrouver na Angola mpona makambo na nga personnel menzoka nde nzambe na kati ya plan na ye ayeba yeke kokoma na nga na Angola ezalaki mpona kokokisa moko ya makambo oyo nzambe alobaki na kati ya basali na ye. Diko après sima ya ntango nakoyamba apôtre Dema azalaki berger oyo akambaki nga na Congo oyo akambaki ngai na Kinshasa. Ntango namonaki ye na Angola natondaki nzambe mingi. Alors nakozala na bango ensemble na ye ensemble tozalaki kosambela ye lokola azalaki berger oyo azalaki kokamba biso na kati ya kosala mosala nzambe tozalaki na yango nzambe ayakoloba na biso po toza kobondela chaque jour tobandi 1h ti 3h du matin na kati ya ntongo moko to butu moko nzambe ayakopesa biso message na nzela ya pasteur JP Mavungu aza na Angola na Luanda sikoyo ke nzambe amonaki biso ke tozalaki préoccupé na makambo na biso. Mais nzambe alinga ye tosalela ye musala. Alors nazokende na mokuse mbala moko nzambe apermetaki tosalela ye musala na Angola. Tozalaki naba apôtre Dema azalaki Pasteur Moba azalaki tozalaki na Michel Kembo tozalaki na Miller Pasteur Miller aza na France sikoyo tozalaki na Gigi tozalaki na apôtre Anselme atika biso pe a son âme tozalaki na bandeko Yala na bandeko Ile na Cyprien aza na Londres sikoyo boye tozalaki penze ebele moye na tanga bakombo nyonso eza te na dessert na biso Clémentine na Malu esika bakolanda nga awa napesi pe bango mbote basi mibale oyo tozalaki na bango place wana na comprendre ke basi nzambe pa benga bango basungaki musala nzambe oyo biso tosalaki boye tosalaki musala a partir ya le 22 juin 1992 tosalaki musala na Angola. Apôtre Dema aza na Londres azoka musala munene na Londres ye nde moto azalaki kokamba biso ye nde moto azalaki oriente biso ye nde moto azalaki comme berger ya liboso ya musala wana na kati ya kosala musala nzambe nzambe ayaki kosalaka lokola yebisaki biso bosalela nga na message ya nzambe ezalaki bosalela nga na kofungola banzela na bino po toyaki na bangola na moto azalaki na objectif na ye mais objectif posa ya nzambe ezalaki tosalela mosala nde nzambe akopesa biso message wana
boselanga na ofungula banzela na bino esalaki ke ntango tobandi mosala nzambe nzambe akokisa ye maloba na ye Thomas Dema ya kovoyage atikaki biso ngai na Anselme apôtre Anselme Pasteur Moba Dr Louis Makuba bazalaki na Pasteur Benjamin Bishop Pasteur Miller Pasteur Rifin JP Mavungu Pasteur nyonso totikalaki tokontinue mosala nzambe. Alors mosala nzambe kontinuaki ndenge apôtre atikaki biso ndenge mpe ngai nakotika bandeko koya na kati ya mboko ko rejoindre Thomas Dema. En tout cas nzambe alobaka naye nasukaka wana so mama za likambo aobakisa. Vraiment merci beaucoup na kombo na Yesu Masiya. Bon anniversaire, nga vraiment natondisa mina esengo makasi komona assemblée les messagers na kati ya mboka ya Angola. Vraiment nzambe azwa lokumu mokolo munene oyo tokokisi assemblée les messagers ebandi le 22 juin 1992 kino lelo esali 28 ans. Vraiment natondisa mina esengo kombo na mama Florence Nzalambila Muntu naza na esengo makasi ya komona assemblée les messagers kino lelo ezomela puisque eza na baassemblée baeglise mosusu babanda mais bakoma na suka te, donc basuka na nzela bakoma te, mais lelo na mokwa lelo assemblée les messagers ezo continuer bientôt 30 ans. Donc eza esengo makasi mpona ngai natondisa mina esengo na botami wana naza vraiment ya kotondisama na esengo naza kokende kopesa mbote epai ya bapaster na ngai oyo bankadraki biso na kati ya mosala nzambe nayebi ke paster emasi alobi nyonso ngai na kolobaka mokie presque ye éclaircir biso déjà. Donc nzambe alobaka na bango ya solo ndenge paster alobi auti koloba pe akokisa oyo nyonso ye alobaka na bango ti lelo tozo continuer ko vivre lipamboli wana nzambe ya solo akosaka te alobaka penza pe azala nsima maloba na ye mpona kokokisa tika nzambe wana azwa lokumu mbote epai ya paster na ngai son excellence Pasteur Dema oyo aza motu ya église ya les messagers na Angola. Tika nzambe apambola papa oyo apambola bapaster JP apambola Pasteur Emma apambola papa Pasteur Moba apambola Dr Louis Makuba apambola Pasteur Telema baze beleza pasi totanga bakombo nyonso Pasteur Jean-Jacques Osase nzambe apambola bino Pasteur JP Mavungu na Angola nzambe amona bino Pasteur Rifin nzambe apambola bino vraiment Pasteur Pasteur Benjamin nzambe apambola bino Pasteur Benjamin ya nzambe amona bino donc nzambe apambola boza telema ebele na bakombo muso ezobunga nzambe amona bino vraiment oyo bosungaki musala nzambe bomikabaki na kozanga na nzala na bino kozanga na bino misolo eza te me bomipesi na kati ya mosala na tala ndenge nzambe lelo asali vraiment tika nzambe amona bino toza mpe kaka eza kaka mpe bango te toza telema ebele bana babotami mpe ebele na kati na bango tobotami na maboko na bango lokola ngai oyo donc nzambe vraiment azwa lokumu toyaki toyebaki eloko te tozalaki mikie me toyekoli na kati na bango kino lelo tala ndenge tokomi toza telema ebele bana baza ebele toza éparpillé ndenge kaka message nzambe apesaka bango ekokisama bongo messager eza presque partout na monde tika nzambe vraiment apambola bapaster na ngai ndili bana na donc bana oyo biso nyonso tobotami na maboko ya bapaster na ngai paster ya prophète ndili aza na France nzambe amona ye Pasteur Mobwa nzambe apambola yo na mama Jackie tika nzambe apambola bino toza pe na baservante toza kaka na mibali kaka te me baservante toza ebele mama na nga Malu nzambe apambola yo mama Clémentine nzambe amona bino na oyo nyonso bosala mpona ngai nazopesa lisusu merci epai ya Pasteur Hilaire aza na Afrique aza na États-Unis nzambe apambola yo papa na ngai Hilaire Miller na France nzambe amona yo na mama Angèle nzambe amona bino vraiment nazoki kopesa merci epai ya papa na ngai Blaise na Angola nzambe apambola bino papa na ngai Nginamao Pasteur Nginamao nzambe amona bino toza telema ebele donc bakombo mosusu ezokobunga ngai nzambe amona bino mama na ngai Aimé Mbuta nzambe apambola yo vraiment merci mpona nyonso merci to continuer na bolingo wana
soki tokontinue na bolingo wana vraiment nzambe akoyeba kopambola biso mpo ete nzambe babengi ye bolingo tokakangama na bolingo tozala bomoko nzambe akoyeba komimonisa tika nzambe apambola bino. Merci, bye. Merci, napesi mbote na ba messager news à travers le monde. Samba pambola bino. Nga apôtre Fino, messager n'Angola. Je juste vous signaler que semaine prochaine, mardi, nous avons 28 ministère le messager n'Angola. Donc, Zamba Zoloku. Et c'est difficile de couper cette historique ignoce. Mais nous avons la briefing. Messager est bandit d'Angola le 22 juin 1992. Mardi prochain, le 22 juin 2020, nous avons 28 ans. Alors, si on a Angola, nous avons fêté tant que 30 ans. En 2022, tant que 30 ans, nous avons fêté Angola. Nous avons fait le premier berger, apôtre Dema, à l'Eremo, Clarisse. Il y a Zali, mon fondateur, et cofondateur de l'église des messagers d'Angola, en Angleterre, Botene Mingi. Et na pesi pasteur Emmanuel Zalambila moko ba cofondateur bandeko mosusu pasteur Moba pasteur JP Mavungu pasteur Miller bandeko nyonso mbote na bino vraiment kolo abatela bino mingi bobosa na kate le messager na Angola. Donc mardi prochain tu seras 28 ans. Zambe apambola bino mingi. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Bandeko nangai na eko pesa bino mbote na kombo na Yesu. Ngai kombo na ngai mama Florence Nzalambila Muntu. Na mokola lelo na ye ko kumisa nzambe na ngai na oyo ye asali na katikati na biso. Ya solo église les messagers na kati na mboka ya Angola. Nzambe alobelaka basali na nzambe po basala musala na ye na kati na mboka ya Angola. Nzamba kutanaka na bango batosaki maloba oyo nzambe ayebisaki bango. Basalaki musala na kati ya mboka Angola, musala ngo emonisami. Alors na mokola lelo toza le 22 ya juin 2020. Musala wana esali 28 ans banda basala église wana ya les messagers na kati ya mboka na Angola. Donc lelo tozokende ko fêter, tozokende ko sepela, tozokende ko sepela musala wana ndenge ezogumela kino lelo. Misala ebele, ba église ebele oyo ba banda basuka na nzela bakoma te. Mais musala wana oyo ya les messagers kino lelo ba musala wana ezo continuer ko kende liboso nzambe azwa lokumu na oyo nyonso ye azali kosala. Nazali kokumisa nzambe komona bapapa na ngai kati na molimo bazo continuer kino lelo malgré pasi, malgré minyoko, malgré souffrance, malgré ça. Mais nzambe azopesa bango makasi bazo continuer ko persévérer na musala wana. Tika nzambe apambola bino vraiment. Nzambe amona bino na oyo nyonso bozo continuer ko sala kino lelo nzambe apambola bino. Nazo kene ko pesa mbote na ngai epa ya son excellence pasteur Dema wazaki visionnaire ya musala wana na kati ya mboka ya Angola. Tika nzambe amona yo papa na ngai pasteur Emmanuel Nzalambila, tika nzambe apambola yo. Nazokene ko pambola ba pasteur na ngai pasteur Rifen na Luanda, nzamba pambola ye pasteur JP Mavungu, nzamba mona yo na mystère na yo bokende liboso. Ba pasteur Jean-Jacques, ba pasteur na ngai nyonso ya pasteur Benjamin na mboka ya Angola, nzamba mona yo, pasteur Moba na mboka ya Canada, nzamba pambola bino. Pe nazali ko bosa na te na ebite ba servante de Dieu pe bazali na kati ya musala wana, lokola ngai yo moko na kati na bino, nazali mwana oyo na botami na maboko ya ba papa na ngai. Lelo nzamba salinga ngolu na yebi nzambe na nzela na bango. Pote ngata na ye na kati na message na yeba ke lokote, me na nzela na bango lelo nga na yebi nzambe pe na soto na tatu la kanzambe pe na tambola kana fier ya kolobete na zana nzambe azana bomoy na oyo ye asali ko na ngai. Pe na zaka nga mokote toza bana ebele bapanzani mokili mobimba pona ko monisa ngolu pe mawanzambe likolo na musala wana oyo ya yebisaka bango ete bosailanga musala na kofungula ba porte na bino pe ba porte ngwe fungwama toza partout dans le monde. Tika nzamba pambola musala oyo nazokende kopesa susu mbote epa ya son excellence prophète Ndili na mboka ya France.
nzamba mona yo. Papa na ngai pasteur Mobwa na mboka ya France, nzamba mona yo. Mama na ngai Jackie na France, mama Jackie Mobwa, nzamba pambola yo. Tozali na ba pasteur na biso Miller na France, nzamba mona yo. Mama Angèle Miller, nzamba mona bino. Toza telema ebele. Mama na nga Malu na bosanité, mama na ngai Clémentine na bosanité, nzamba pambola bino na oyo nyonso ko la bosana na kati na musala oyo. Ba mama na ngai Elisa, mama na ngai Elisa na Angola, nzamba pambola bino na bosanité. Pasteur na nga Anselme paix à son âme. Tika nzamba mona bino na oyo nyonso bosana na kati na musala oyo. Olingo nga nakutaki na kati na bandeko na ngai, nazali kosenga eloko moko kaka. Tika bolingo wana ewumela na kati na biso. Tika bolingo wana renie na kati na biso. Pwete soki toko wumela na kati na bolingo, nzambe akoyeba kopambola biso. Pwete toko mona nzambe kaka na bolingo, toko kuta nzambe bisika mususu te, me na bolingo. Tango toko mona bolingo, bamukili bako mona bolingo na kati na biso, nde bakoyeba ete ya solo toza ya nzambe. Tika nzambe apambola bino. Amen. Shalom, shalom, shalom. Nous bénissons l'Éternel pour la grâce qu'il nous a prêtée encore ce matin. Moi, votre humble serviteur, le prophète Didier Ndili, je suis à Paris. Je suis venu témoigner la grandeur de Dieu par la communauté, à travers la communauté du messager en Angola. Vous savez, le messager en Angola a commencé par l'apôtre Dema. Il est aujourd'hui à Londres. Dieu a permis que cet homme de Dieu vienne en Angola pour planter l'église. Voilà, il a planté l'église avec ce frère, il s'est réuni pour planter l'église. Aujourd'hui, l'église en Angola est grande communauté. Quand je suis venu à la communauté des messagers, j'étais encore petit, je ne connaissais rien. Et je me rappelle ces jours-là, à ce temps-là, il était évangéliste, Ruffin, avec l'évangéliste Benjamin. Ils m'ont montré la parole de Dieu. J'étais baptisé dans l'église des messagers en Angola. J'étais baptisé, j'ai pris le baptême là-bas. J'ai grandi là-bas. Aujourd'hui, je suis prophète. Je suis censé servir l'Éternel. Je suis censé diriger l'église de l'Angola, l'église des messagers ici en France. Voilà, je bénis l'Éternel par rapport à cette communauté. Dieu a opéré beaucoup dans cette communauté, le messager en Angola, à travers son serviteur, apôtre Dema. Donc, ils sont nombreux. Apôtre Dema, pasteur Emmanuel Nzalambila, apôtre Anselme qui nous a laissé, que son nom réponse à paix, Bishop Benjamin Gracia, apôtre Rifino Mpidi, pasteur JP Mavungu. Ils sont nombreux. Ce sont mes papas. Grâce à eux, aujourd'hui, moi, je suis serviteur. Voilà, je bénis l'Éternel parce que c'est une grande journée pour nous les messagers en Angola. Voilà, parce que le 22 que Dieu a parlé à travers ses serviteurs, aujourd'hui, l'église des messagers en Angola, nous avons une grande communauté. Nous avons beaucoup d'églises sont là en Angola grâce à Dieu à travers son serviteur apôtre Dema. Voilà pourquoi je vais souhaiter joyeux anniversaire à tous les serviteurs de l'Angola. Je commence d'abord chez apôtre Dema qui est à Londres. Joyeux anniversaire et joyeux anniversaire apôtre Rifino Pidi. Joyeux anniversaire pasteur Emmanuel Nzalambila. Joyeux anniversaire Bishop Benjamin Kassia. Joyeux anniversaire pasteur JP Mavungu. Joyeux anniversaire à tous les pasteurs de l'église des messagers en Angola, à toute la communauté. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Vraiment, c'est une grande communauté. Je me rappelle ces jours-là, j'étais encore petit, je ne connaissais rien. Je suis venu, voilà, le messager m'a fait aujourd'hui un homme. Le messager m'a fait aujourd'hui apôtre Dema. Sois béni là où tu es. Ça montre que tu es apôtre à travers toi aujourd'hui. La communauté est en Angola, une grande communauté par la grâce de Jésus. Je t'ai béni au nom de Jésus. Joyeux anniversaire à tout le monde. Je vous aime beaucoup. Vous êtes dans mon cœur, votre humble serviteur, le prophète Didier Ndili. Merci beaucoup. ezali esengo mingi mpe lokumu na nkolo mpo na ngai koyoka ete okokisi anniversaire na bino. Je crois que c'est 30e anniversaire soki naza na erreur te. Ezali esengo makasi parce que nazalaki wana ntango mosala wana ebandaki me nazalaki parti na yango te. Ezalaki kaka un jour parce que nazalaki kosambela na armée lisali église na biso eleki na mabor me ngai nazala kovanda na Petrangol. Un jour nakendaki kotala moninga na ngai oyo avandaka en face, azalaki kovanda en face epai mosala na nzambe bobandaki le messager na Angola. Ntango bazoteya ngai nazokritike puis mpona biso ezalaki kaka lokola
bato oyo bayebi eloko bazosala te, mais premier jour nalandaki mateya nde navanda libanda wana nazolanda mateya ndenge mosali na nzambe azalaki koteya etouche ngai quand même, mais nakoki komilakisa te mpo moninga tozali na église moko epui nalaki ekozala mpena mwa malamu te. Alors deuxième jour na décide ata soni ezali, mais nakende na kokota na kati ya lopango yango nasi bazala kolamba mikate libanda benini séminaire bazala koteya sur la démonologie, je crois que c'était ça. Nalandi enseignement, na acceptaki sous prière, na sepelaki mingi na mamuso lekaki, mais na mipesaki mobimba na kotaki te na bandanga koleka wana. Mais un jour ntango tokomi na Namibie esalami ke tokutani na mosali na nzambe moko na bino azalaki wana, Pasteur Hilaire, ye nde moto ozalaki na ensemble aexplike nga nde mosala babandaki mpe efungoli motema na ngai nakoma komimona lokola naza part ya le messager, parce que namonaki bino nde bobandaki. Puis ntango nazwaki opportunité ya kokende Londres, apôtre Dema moto ayambaki ngai vraiment lokumu epai na nzambe, parce que le messager tokomi lokola libota à part le messager oyo ndeko aza kodirige awa, parce que ngai kombo église eza mosusu, mais nakumisi nzambe vraiment ke mosala oyo ekola. Namonaki ntango ebandaki ekola, tika bino bandeko botikali na yango bomema évangile na niveau oyo ezali kosengamela. Nandimi ete liloba na nzambe ezali toujours kokontinue na mboka ya Luanda mpe na Angola, mpo eza na babandeko mosusu basili kobunga nzela. Mais la fois passée nazalaki wana nasi, ça fait 5 ans depuis na visitaki bino, pour permettre nga na partager parole na bino. Ezalaki esengo mingi mpe émotion mingi, nasepelaki mpena mingi, mais ya lelo eza esengo koleka koyoka ete kosala nzambe atiaki kati na bino omemi yango na niveau oyo ekomi lelo, mpe baeglise ekomi ebele, eza lokumu epai na nzambe. Merci na bandeko nyonso na basali na nzambe oyo bazali kuna na mboka ya Angola, na pamboli bino mpe nazali kopambola lingomba mobimba. Tika ete oyo bobandaki oyo ezalaki ya moke, nzambe azali fidèle akokolisa yango mpe akomultiplie bénédiction kati na mosala na ye oyo bozali kosala na mboka na Angola. Nzambe azwa lokumu mpe nzambe apambola bino. Amen. Gloire au Seigneur. Bengami na kombo ya biso Benjamin Gracia. Topesi nzambe merci pour l'opportunité apesi biso lisusu na mokolo ya lelo oyo tolingi totémoigner mpe tozoglorifie notre Seigneur Jésus oyo apesi biso makasi mpe azobomba biso mpe tozolobela na ntina ya ndenge nini kolo asala ye grâce ke messager ezala planté mpe ezwa vie na kati ya territoire Angola. Alors nzambe akumama mpona anniversaire lisusu ya église le messager na kati ya territoire Angola. Alors topesi nzambe merci mpo ete eza na makasi na ye mpe na vouloir na ye na volonté na ye nde esali ke mosala oyo monene eza na kati ya territoire angolane. Alors mosala oyo ebanda ewumeli deja ebanda na 92 le 22 juin 92 mosala oyo ebandi fatire nango esalami tozali présent tanke bachrétien messager e basali ya nzambe. Nzambe akumama po bamingi mpe bandima te ke mosala oyo ekokoma ndenge ekomi boye lelo, me na bolingo ya nzambe yango ezali na nzela nango. Bana nzambe bazobotama, basali ya nzambe bazobima. Alors nzambe akumama nyonso lokumu mpe nkembo ezolepa na ye, me nzambe autiliza moto moko
kombo na ye apôtre Dema aza siko na Londres. En tout cas tozobwakela ye bafleur mingi na oyo ye na oyo Nzambe asala na nzela na ye. Azalaki instrument monene mpe akozokontinue kozala instrument ya évangile na siècle oyo. Alors ntango koya na ye na kati ya Angola azwa na nzela Nzambe asangisaki bamessager nyonso tu autour na ye. Azalaki na likanisi ya kosangisa bamessager nyonso tu mpe mosala ebandaki. Alors na nzela na ye azalaki premier berger ya messager na Angola. Messager ebandaki etambusamaki, Nzambe atambusa ye messager na nzela na ye. Ndenge biso nyonso tu toyebi histoire ya messager na kati ya Angola, moto akoki kobosana yango te, memba oyo bayesika bayebi kombo ya apôtre Dema oyo azalaki premier berger ya église ya messager na Angola en tant qu'un apôtre. Alors na nzela na ye tozalaki wana, azalaki lokola mentor, azalaki mpe lokola azalaki tata mpona kosunga biso, kosunga bato nyonso tu. Alors lelo avoyage aza na Londres, mais mosala atika mosala na kimia, atika mosala na kimia. Mosala evolua, eza na capitale na Luanda, eza mpe na baprovince. Alors nga nazalaki lokola mwana, nazalaki mwana epa na ye, nazalaki mpe un disciple. Soki lelo tozokamba communauté monene, nazokamba communauté monene, namonaki yango mpa na ye ndeni badirijaka, nde nini berger se sacrifiaka. Alors namonaki yango mpa na ye, ya wana nga mpe na okamba okoki kosala te soki omona te, okoki kokoma grand te soki oza pembeni na grand te. Ya wana tozobwakela ye bafleur mpe Nzambe apambola bamessager nyonso tu na kati ya Angola. Alors mingi ya koloba eza te, apôtre Dema Nzambe apambola mosala oyo tika na Angola ezokoevolue, ezokende malamu, mosala ekoma monene. Na si ntango oyaki na Angola omonaki mosala ndenge ezokende ezotambola par la grâce de Dieu na lisungi ya Molimo Mosantu. Alors bandeko na biso mpe ya Londres, Nzambe apambola bino, bokontinue mpo biso mpe tozokontinue lokwa na Yesu Masiya azongi te. Apasa nazopesa paster na biso Emmanuel Nzalamila Bote mpe notre père Moba na Canada mpe Bote. Alors nasuki awa Nzambe akuma. Bandeko Mbote ezali apôtre Moba Kayeye, nazali ko se retrouver na mboka o nazali. Boye Nzambe abengaka biso na nzela ba 4 messagers. Boye na boelenge na biso tondimaki to se sacrifier pa na Nzambe. Tukendeki na kati na mboka na Angola, Nzambe asala yake toye kokutana na bandeko mosusu. Tozali kofanda esika moko, Nzambe apesaka message. Alobi bosalela ngai na kofungola bino nzela. Alors mes frères, tozalaki na apôtre Dema, apôtre Mobanga moko, pasteur Emmanuel azalaki wana, pasteur Asel Mazalaki, pasteur Benjamin azalaki, pasteur Rifin azalaki. Nzambe aitelezaki biso na kati na mboka wana, tozalaki bilenge na nzala, tozosela Nzambe na souffrance, na kokanga motema na kati na mabondeli, tozosela Nzambe. Esalaki ke Nzambe ayi kotinda bato ebele na se na makolo na biso, totangisi bango maloba na Nzambe lelo oyo
bazali ba pasteur bopanzani na kati na mokili mobimba. Nazali ko exhorter bino na but oyo boyebake d'ici 2 jours ekozala 28 ans depuis mosala ya Angola et Salama. Donc tomoni quand même que Zambé azali fidèle parce que partout esika totamboli misala et salami. Soki bokei na Afrique du Sud bandeko bazali, soki na Hollande, oke na Belgique bandeko bazali, oye na Canada bandeko bazali. Donc nyonso wana sans compter bana o mususu zaki na bona kati na Kinshasa bango tout ba nyonso bakoma ba pasteur. Ezala bana ya pasteur Dema, ezala bana na église on nazala ki soit ya pasteur Dema na tango wana bazobenga biso ba pasteur. Mes frères, mais eloko na ina témoigner ezali awa ezali boye fidélité ya malobana Zambe. Zambe soke alobi eloko otosi yango suka na yango lipamboli ezali. Alors nazopesa bino verset moko kaka pona kolendisa bandeko nyonso bakomona video oyo. Verset nazopesa ezali la kata mokana na 1 Timothée 4 verset 14 15 à 16. Bible zolo baboui. Ne néglige pas les dons qui est en toi et qui t'a été donné par la prophétie, avec imposition de main du collège des anciens. Applique-toi, sois en tout entier à cette tâche, afin que tes progrès soient évidents pour tous. Veillez sur toi-même et sur ton enseignement avec persévérance, car en agissant ainsi, tu te sauveras et toi-même et ceux qui t'écoutent. Bien-aimés dans le Seigneur, ezali exhortation et apôtre Paul azali ko s'adresser à Timothée. Vous êtes nos Timothée. Bozali ba Timothée na biso. Alors, tozali ko recommander bino que boyeba ko batela don oyo bozwi epai na Nzambe. Don wana Nzambe apesaki bino na nzela na prophétie, soit na imposition de main. Alors, Bible ezali kolakisa biso oyo bike boyeba ko s'appliquer na musala oyo mobimba. Et puis nde bokomona misala oyo kokende liboso bikabo bozali nango ekosalisa pe bato mingi. Balobi bomi kengela pe bino moko na kati na malakisi na bino pe komi pesa na bino na kosalaka bongo bokomi bikisa pe boko bikisa ba mingi. C'est ainsi mes frères, Zambe abatela bino, bonne fête, il y a 28 ans, Zambe azana bino. Merci beaucoup. Apôtre Moba. Shalom peuple de Dieu. Lelo na ye kolobama muke pona ministère les messagers oyo ya Rwanda. En tout cas, na kumsi Nzambe po soki lelo biso tobimi libanda, soki lelo biso tokomi ba pasteur awa libanda ya mboka parce que nyonso ebandaki na ministère les messagers na Rwanda. Tolongweki sasa toyaki ebandaki mosala wana avec pasteur Dema, pasteur Nzalambila, pasteur Moba, et puis ba évangéliste tozalaki ebele à l'époque. Soki na bina tanga bakombo na koki kobosana bato mosusu me nazokosalue ser nanga Malo, ser Clémentine, ser Chéri Moswaswa, ndeko na ngai masa na ngai Lukaku Oje Kabu. Donc kuna nde esika mosala wana tobandaki esika vision oyo elo etindi biso tobima libanda ya Afrique etote ya lelo ya Nzambe. Naye kokomisa Nzambe mpona anniversaire ya église 26 ans, makambo ebele elekaki esika wana mabondeli na mabondeli oyo tosalaki ke mosala wana etelema. Epuis Nzambe alakaki biso ke soki bino bosalela ngai na solo ngai na kopambola bino parce que messager azali moto oyo afandaki esika moko te. Messager azali oyo azali kotambola mikili na mokili mpona koteya liloba ya Nzambe. Yango liloba lelo ezokokisaka kati na biso. Yango nalingi napesa bino mbote joyeux anniversaire, feliz anniversaire ministère du messager au Rwanda.
donc naza na esengo mpo nazali moko oyo asalaki mosala wana encadré par pasteur Dema, pasteur Nzalambila Emmanuel, pasteur Moba. En tout cas mingi ya koloba mais tant ezali moke napesi bino nyonso mbote nzambe na lola abatela bino apambola bino ngai ya bino pasteur missionnaire Kas Makia de Dingo na mboka ya Brésil napesi bino mbote. Shalom de Dieu, que Dieu vous bénisse, surtout les messagers, tous au pambola nzambe pour la vie na bino, pour la mosala oyo salama et surtout pour la vie de l'homme de Dieu, l'apôtre Dema. Naza Alelo pour nous témoigner par rapport à l'œuvre et Salama, ça fait 28 ans. Ça fait 28 ans, puis nous avons Luanda, comme on a l'élé Moussala au Banda. Je crois à l'époque, nous avons en pleine action avant Moussala au Banda, nous avons en pleine action, on a pasteur Eba Zalambila, et tous ont travaillé là-bas. Et gloire au Seigneur, l'apôtre Dema a bandi Moussala, établi Moussala où il y a les messagers. Tout le monde a qui en haut, tout ça qui wana pour la petite appui la mission le premier jour, il y a un messager dans le Banda. Et je me rappelle encore, on a la Pétrangole, ça fait plusieurs années. Côté antenne, on pousse à la moi les bossos qui étaient bon, je me rappelle encore. Alors, Moussala Oyo, l'apôtre a battu. Et fondement, et Mississa, et Vanda Kino Lelo. Et donc, il y a un homme a un ministère apostolique, c'est quand il bâtit une œuvre, et Moussala les Vandi et Tikali. En 94, je crois, en 94, tant on s'est retrouvé en Afrique du Sud. Dans l'Afrique du Sud, lui, il est venu avant moi, dans Poto, et puis on a Londres, on a coûté sous à Londres. Et à bâtir sous Moussala à Londres, l'église Les Messagers, les œuvre et Vandi, et les Atilelo, apostolat, ils ont approuvé. Et toujours saluer Vinaye, toujours saluer le ministère, toujours saluer l'effort. Parce que tant que nous avons ceux qui ont béni, il faut y aller à l'équipe, les vents séparés, à l'expérience de la Simanaye par rapport à ceux qui ont béni. Alors, nous saluons ces efforts, toujours saluer et toujours pas pour l'ensemble pour la vie. Pour la bino, c'est la couverture spirituelle, c'est l'ange de notre église. Je crois que c'est très important que vous accorder soutien, vous accorder multiplier soutenir l'homme de Dieu, fortifier, soutenir le plan et puis yoka avec ça je voulais vous dire tout simplement que le fonctionnement à leadership est très important aux anciennes autorités pour l'autorité n'a eu de la respecter. Cet homme a fait beaucoup, il a travaillé beaucoup, il continue à travailler en allant toujours en salarié, puis toujours respecté, il est parmi nous, toujours respecté. Parce que nous sommes là-bas, où il y a un fan, là, il fait ce qu'il veut dire. Alors, un colo, à part mon église, le messager, à part mon effort, nous sommes salami, à part mon vie à son saint serviteur, nous sommes là pour soutenir tous ensemble, nous l'aimons beaucoup. Et qualité à monter malaye, vous pouvez voir que ça c'est un homme de Dieu, c'est un apôtre de Dieu et nous l'aimons beaucoup. Et apôtre des mains, et l'autre vous souhaitez, Zaka continue à faire dans un mois d'Engakio, garder fidélité, focus dans mon sala et puis discipline aux Aranayango, nous avons parmi les rares serviteurs, on va nous servir aux âmes de Sabama Kélé, Pamba Pamba. Nous avons vraiment posé l'ensemble bien. Nous aimons garder la grâce, protéger cette grâce que le Seigneur vous a donnée. Et nous sommes ensemble. Je suis le révérend Flamme Nunes, pasteur responsable. Et il y a un ministère La Foi Défiante, tout ça établi à Londres, là où nous travaillons. Et j'approuve ces messages. Shalom, shalom. Bandeko nyonso ya messager napesi bino mbote vraiment bashalom ebele bambote ebele na monde entier place nyonso tokutani bandeko oyo ya messager basali ya messager bapapa messager bamama messager
donc napesi bino vraiment mbote mingi na molimo ya Nzambe. Naza kaka na mwa eloko kaka moke nakoki koloba. En tout cas, joyeux anniversaire ya église na biso, mbotama kitoko lisusu na kati ya église messager na mboka a principe na mboka oyo ezali Angola na Luanda. Napesi mpenza papa visionnaire na biso na mboka oyo asalaki mpo lelo biso oyo tobengana nabengama chrétien, to nabengama sœur, to nabengama mama. Donc na nzela ya mumbu na ye ya serviteur na ye oyo atilizaki azala visionnaire na mboka ya Angola, na principement na Luanda, na mboka na quartier oyo ezali Petrombol, ezalaki apôtre Dema. Pe na nzela na ye apôtre Dema azalaki kaka ye moko te, azalaki na nsusu na pasteur Moba na mboka Canada, azalaki lisusu na frère pasteur ezali Emmanuel Nzalambila. Na ba pasteur na nga wana na bandeko na ba papa na nga wana ya molimo, ezalaki na ba papa na nga molimo bazalaki bango mpena misato. Na bango misato en tout cas nazalaka mwana moko nakanisa na ndenge tozalaki. En tout cas nazalaka nayebi te, nazalaka mpenza aimé na bapapa wana, nazalaka mpenza mwana moko aimé vraiment oyo bazalaki mpenza ke baokadre ngai to tellement bayebaka oyo ezalaki kati na nga, oyo Nzambe mpe asalaka kati na nga. Bango tellement bazali bapapa baomona ke surtout papa visionnaire abana omona mpenza ke eloko moko ezali kati na nga. En tout cas nakomisaka Nzambe, nakutamaka na nzela moko ya bapapa oyo basali oyo malamu mpe na bolingo. Soki nazotala bolingo wana ntina moya lelo ezali, soki nazotala bafoto naomona bapaster Emmanuel, nazomona baévangéliste na époque wana mpe tozalaka baévangéliste Godet, na époque évangéliste Godet, évangéliste Rufino, évangéliste Parfait oyo aza na mboka France, nayokaki akoma pasteur azoyeba tozalaki ebele. Mais oyo biso tobandaki kozala vraiment mpona kokende koteya basango malamu na batongo, tozalaka vraiment na mwa groupe wana. En tout cas esengo wana ti lelo tomonanaka, Nzambe apesi biso pema na frère na biso Miller, na frère na biso nani personam frère oyo Asen. En tout cas vraiment tozalaka na bolingo malamu ya moto. Ata lelo moto akufi ndenge tolobaki totika bamort bakufa bazala te, na parmi na makambo mpe bato oyo ya Nzambe oyo basala malamu bakufaka te. Bato ya Nzambe tokufaka te, tokendaka bakendaka kopema. En tout cas naza na batémoignage ebele na bamama nyonso, tu Clémentine na bamama oyo nayebi na tuka na kati ya messager bamama mosusu na bosani. En tout cas biso nyonso tozalaka toujours lisanga komonana koyokana. En tout cas nde tomonani susu na bilili boye esalinga mpenza esengo makasi. En tout cas bapaster wana baza mpenza epe bato na Nzambe. Donc en tout cas vraiment soki moto abengi nga lemisa tudinga oyebi pasteur Moba wapi, nalobelaka bango wana pasteur na biso tobeka ye pasteur discipline. So batuninga oyebi apôtre wapi, nalobisa bango wana pena baza bapapa na nga pena na kati ya Angola, baza pena basali na Nzambe mpona batunaka nga peza na bato mpe bapozaka nga bakestion. Omona yo oyebi bango ngabi wi nayebi peza bango bazali penda ya banzambe. En tout cas vraiment nakumisi vraiment Nzambe na nyonso. Merci vraiment Nzambe azwa lokumu, église na biso etombwama lisusu ebotama etombwama.
na nkombo na Yesu mingi ya koloba me natikela mpe baninga mpe bwa basala sur bavideo mpona kokoma Nzambe. Merci, amen. Shalom, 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 peuple de Dieu, et shalom, bandeko nyonso tu oyo bakozwa libaku ya kolanda ngai na temps oyo nani komema moko lokola témoignage mpona ministère ya ndeko na ngai oyo nabengi apôtre Dema Ali Raymond, oyo moko oyo vraiment asaleli Nzambe na bamvula ebele na ntango ebele mpe ngai na apôtre Dema toyaki koyebana komonana na Angola. E na Angola ntango apôtre Dema bandaki ministère ya le messager na Petre Angol na bantene mokolo moko nazwaki libaku koleka wana na jeune frère na ngai na esika oyo apôtre Dema aza kosala mosala, namoni persévérance, namoni lolenge oyo abandelaki vraiment mosala yango. Vraiment il est un homme de Dieu oyo ya kobetela maboko, ya koencourager, ya kopesa makasi po ezalaki vraiment na badifficulté mpona kotelemisa mosala wana. Mais soki Nzambe abengi moto na kati na mosala, soki Nzambe esa aponi moto atie moto na champ ya bataille mpe amemi moto na leadership ya mosala, réussite ezalaka kaka. Nakanisi il est un homme oyo aforme vraiment bato oyo atei bato sango malamu. Ngai eloko na retena epai ya apôtre Dema oyo namona makasi kati na ye, il est un homme de la foi. En tout cas, na domaine ya foi, pour ngai, na domaine ya foi, na mona ndeko na nga na persévérance, mais à garda foi, na parcours na ye, na banzela no sokoleka, pour la Dema oyo biso to moni, na 28 ans oyo azokoloba, banda musala o wana ya mboka ya ngole bandaki. Vraiment apôtre Dema, vous en a soutien na biso, parce que na yebi yo motali bandate, ngai na yebeli yo na kati ya musala ya Nzambe. Na yebi yo moko combattant kati na mosala Nzambe, na yebi yo moko oyo persévérant na kati na mosala Nzambe, lolenge o mosala Nzambe bandelaki po ezala messager o ezali pe tiki eboti bana ezalaki facilité, mais lokola nkola bengaki kati na mosala oyo tika na kati ya mboka Angola ezo continuer ko fonctionner pe kosala misala na moto tombeli yo vraiment bamvula malamu ebele oyo epesami na kati ya ministère oyo messager Angola ti tomona vraiment mosala oyo ekosalama na kati ya London, tomoni ke ya solo Nzambe abengaki yo oza visionnaire vraiment happy 28 years. ezala bamvula ya esengo, ezala bamvula ya kokroise maboko te, mais kolo azali kokontinue na kati ya mosala. Ozali moko oyo nkolo ya mbengi biso na ministère moko apôtre Dema, apôtre John. Tozalaka na mwa misala ebele, tozala mwa makambo ebele toyeba na kati na bafamille, na kati na mabota bana na ngai bazamba moko oyo loboko na yo ebondela likolo na bana oyo tilelo lolenge bana bazali kopusanela. Nayebi ke apôtre Dema azali moko oyo abondela mpona vie ya bana oyo bana oyo ayo ntango babotami tozaba oyo tokontribua mpe alontoma Nzambe azala na yo, kola atiki yo te, kola aza elongo na yo. Merci malgré tango nyonso tu mikola za sona babisika oya komemona ba level ebele pe tango nyonso mosala na misala ezosama na kati na mosala wana kolo ako récompenser yo mosala Nzambe kola pambola yo mingi. Vraiment na témoigner moko apôtre Dema aza moto abimi na babalabala te, aza moto vraiment abimi na kati ya ministère moko yebani et puis asali mosala oyo yebani na kati ya Angola. Apôtre Dema Ali Raymond, mon frère, Nzamba pambola yo na libota na yo na musala oyo sali na musala zo kontinue kosalama tokozanga te pona komema soutien na biso epai na yo, komema soutien na biso epai na yo tango nyonso to koloka soutien na biso ya manzela ya mabondeli ya collaboration ya makambo ebele oza frère na biso tokosoutenir yo. Nzamba pambola le messager oyo ezala Angola oyo ezo fonctionner et Nzamba pambola pe betelo tozana o kola pambola soit kola soit lokumu et puis na nyonso nde on azaki na ngwa moke akoloba yango la ki un homme ngana yebi, un guerrier, un combattant, mutu muka persévérant na foi pona musala ezali à côté de ma parce que lenge musala ne bandela na ndenge ezalela ki vraiment ezaki vide. Musala moko ya vide oyo lelo bota musala ya monene
enzamba pambola mingi. Merci apôtre Dema kola salayo na kombo na Yesu. Amen. Shalom. Ibota na Nzambe ezanga frère Roger. Naningi na pesa mwa muke témoignage pour l'église messager oyo pasteur Dema Aliremo oyo asalaki na kati ya mboka ya Angola, musala kitoko asalaki elongo na ba ndeko mususu. Yango na pesa témoignage mwa muke ezanga frère Roger. Tozali ba témoin vivant oyo to viva ndenge église banda ya les messagers na kati na mboka ya Angola. Azali musala nzai munene batiki bakashi ya munene na kati na mboka ya Angola. Pasteur Dema soki nazokanisa témoignage ya munene oyo ekotanga na motema pe na mona oyo Nzambe asala na mboka wana na nzela ya mosali na ye Pasteur Dema ya basere bazali na maladi ya mabe bayaki epai na ye ngamonaki témoin abondela mpona bango maladi oyo babengi ezaka na 4 lettres abondela mpona bango ngai moko témoin Nzambe asala. Alors ntango Nzambe asalaki ebendaki susu esalaki réveil ya makasi na kati ya Angola. Donc merci Pasteur Dema, Nzambe apambola kola mosala malamu mosala biso tobongoli motema na nsima na otili tozokontinue kobanga Nzambe. Azalaki mpe ye moko te na baoyo balandaki ye na nsima lokola Pasteur Emma, bazalaki na Pasteur Moba, Pasteur Anselme, molimo ne pema na kimia nyonso koto azali na Pasteur Benji. Nzambe apambola bango nyonso na mosala kitoko basali. Ngamo nazali témoin église lelo epanzana tozala plus de mosala oyo asali plus de ba 200 église na kati ya Angola. Donc Nzambe apambola ye asunga biso asunga ye azongisa so ya koleka na nsima na ye. Ngai Diacre Roger na nsima na ye toujours nazala na nsima makone na landaka ye na umelaka kobanga Nzambe. Nzambe apambola bino libota na Nzambe oboyoki nga. Amen. Shalom, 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 bana na Nzambe, basali na Nzambe partout na kati na mokili. Lingomba ya messager na Angola, na pesi bino merci, na pamboli bino partout bozali. Kolo na pesi Nzambe merci, ba bien aimé dans le Seigneur pour la date à l'élo le 22 juin. Date à l'élo le 22 juin, c'est une date moko symbolique. On a ba messager à Angola, on a ngai moko mosali na ye, nazali ko se souvenir la date oyo ya le 22 juin. Jour pour jour, nous allons à 28 ans, il y a existence, il y a église, il y a les messagers dans Angola. Kolo appelle ça qui lui sont sala, par la grâce de Dieu, tout est na Zaïre, et comme en Angola. Ça qui n'a bitité, il y a aucun sala, monsala en Zambie, il y a aucun bâtir église, non, il y a habitué à la tête. Ça qui n'a pas de mission personnelle pour que le voyage m'a quand même belé. Dans Zambie, ça la makamana yé. Naiko kuta bandeko bana oyo na kadraka parti ya Zaïre parce que les gens na niveau ya Angola. Alors mingi na kati na bango bazaki soso na kati ya foite naiki ko rassembler bango bandaki ko bondela na bango butu nyonso de 21h à 0h de 4h du matin à 6h du matin. Kolo moko prier à 4h pour na 6h les Zambie aiko pesa message que non bokamati makamona bino boche liboso et bokamati makamona nga boche sima. Yango na banzela na bino za okangama. Effectivement, banzela ezaki ya okangama po na ndako yo na komaki sika ba frère bazaki kovanda, bazaki vraiment bloqué. Ezaki na ba marchandise makamona bango ebele, ezaki vraiment bloqué. Alors tant message wana yé na nzela kaka ba prière tozaki kobondela, nde na ko rassembler bango, bandeko il faut to salela Nzambe mosala. Ndenge Nzambe apesi message, Nzambe aza fidèle soki alobi akokisa yango. Faut to salela Nzambe mosala. C'était le 4 juin 1992. On se retrouve ici, c'est quoi une place où tu peux bâtir mon sala. Zamba eko sala ngolo, tu comme on appelle Trangolo, et pas maman Elisa. Paix à son âme. Maman wana Nzamba pambola esika azali na motema oyo afongola ki pona kopesa espace na ye, parcelle na ye pour tout ça la mosala ya Nzamba to tia fondement ya messagero na niveau ya Angola. Alors Nkolo a salaki biso ngolo tant maman oyo accepta ki to apesa biso espace wana
nde nayaki kotia date ya le 22 juin. Donc solaki na mama andimaki abiki non problème eza te bozwa espace e boservi nzambe. Date ya le 22 juin toyaki kotia yango mpona ouverture ya mosala. Nzambe asalaki ke vraiment mosala ki kobanda le 22 juin oyo totiaki fondement ya mosala wana mpona apambola église ya pleine action, apambola Théo Zeka, apambola Gédéon, apambola basali ya nzambe nyonso bazali kotravaille na bango. L'évangéliste Nunesh lelo azali pasteur révérend mpona apambola mpe ye epasi retrovaki na Angola, azalaki na Angola. Pasteur Nicolas azali na France lelo, et puis Didier Sunda nkola apambola mpe basali na nzambe nyonso oyo bazali koservi nzambe na kati ya pleine action. Vraiment bango bafungolaki motema mpona koya kosoutenir biso na ouverture ya mosala wana. Vraiment ezalaki vraiment malamu. Donc yango topesi nzambe merci mpona fondement oyo esalamaki na kati ya Angola na niveau ya église ya les messagers. Atravaillaki na bana oyo encadraki ya parti ya Zaïre ya Kinshasa. C'est oyo tokotanaki na bango na niveau ya Angola. Bazalaki vraiment na fidélité à conserver nzambe et puis na beaucoup de respect et puis bazalaki mingi na détermination tango nzambe apesaki biso vision wana. Azo penser na Anselme paix à son âme, kolo apambola ye esika azali, kolo azala na ye longo a se souvenir na misala oyo ye asalaki mpona gloire ya nkolo. Anselme azalaki moto oyo vraiment azalaki na détermination mpe azalaki moto oyo na nzela na ye aplanté mpe l'église na niveau ya bisika biso tokoki kokóma te, mais Anselme asalaki ke akóma na bisika wana neti na baprovince ya Angola. Vraiment nzambe apambola ye, nkola apambola Rifin lelo azali apôtre, apambola basali ya nzambe ba JP, pasteur JP, apambola pasteur Emmanuel toza na ye awa, nkolo apambola lisusu pasteur Moba na Toronto, nkolo vraiment apambola bazali tellement ebele pale kuna na Angola. Église le messager ezali lokola ndenge eza na Kinshasa, ezali centre de formation, donc beaucoup de serviteurs oyo bamosusu peut-être nakobosa na kotanga kombo ekozala libaku, mais bazali tellement ebele kolo apambola bango bisika bazali oyo toza na bango na kati ya bomoko, na kati ya mosala ya nzambe. Alors nzambe nabosani lisusu bolimbisi pasteur JP, pasteur na biso Makuba ye palekaki azalaki de passage ya Angola ola akanisa ye akanisa mingi ya baserviteur lelo oyo bazosala mosala ya nzambe nkola permetaki nga natika bango mpona ye na kati ya mboka oyo ndenge nzambe nazalaki meme mpa na pense ya koya na Angleterre. Kati na ngai pense ya Angleterre ya Londres ezalaki te, mais na kati ya vision nde nkola ayebisinga keno nazotindo na Londres, naokaki Londres, naotindo na Londres mpona mosala na ngai. Alors bandeko yango ekokisani nzambe asali ke na ye na kati ya mboka oyo mpona mosala ye tozokoba na kati ya mosala na ye. Alors yango moni lelo tozose souvenir na mosala oyo ezalaki bati na kati ya Angola. Lelo ezali 28 ans, lelo ezali 28 ans oyo existence ya église wana ezali partout na kati na Angola, ezali na mabor, ezali na Petrangol esika yango ebandaka na Petrangol, et puis panzani na baprovince ya Angola mpe ezali. Pesi nzambe merci mpona basali ya nzambe oyo bana na nzambe oyo bazokontinue na kati ya mosala wana. Abosanaki na pasteur Bishop Benjamin, nzambe apambola ye azosala vraiment mosala monene, mosala moko fantastique na area oyo azali ya mabor et puis na Petrangol. Nkolo apambola ye Bishop Benjamin. Alors nkolo asalaki biso ngolu, aye kosala ngai ngolu selon bapromese na ye. Omoni nzambe aza fidèle bandeko. Nazosa bino il faut koservi nzambe so oza na kati ya baprincipe ya nzambe. Bien-aimé nzambe alobaka, bien-aimé nzambe, Dieu existe, nzambe azali nga nazosa bino mpe nzambe azali. Yango moni lelo tozo vraiment topesa nzambe merci, tozokumisa nkolo, toza kokanisa bolamu ya nzambe oyo asali na kati na biso. Lelo na nzela ya mosala wana epamboli bana na nzambe bamosu mingi babali na kati ya mosala wana mingi lelo bakomi baserviteur de Dieu baoservi nzambe na France neti mwana na biso prophète Didier Ndili
oyo azosala mosala moko fantastique na niveau ya France. Vraiment na pamboli ye mpe esika azali nkolo apambola ye na mosala azosala. Donc bazali bafruit ya mosala oyo biso planté na niveau ya Angola. Vous allez reconnaître les 4 messagers. Il faut que il faut que vous soyez reconnaissant. La vie, il faut que vous soyez reconnaissant. Il faut qu'on dise bien fait. Oyo, bato basali pour natena na yo. Il faut qu'on dise yango. Nga soki naza ndenge naza lelo yo par la grâce de Dieu. Na osala mosala nzambe. Eza na effort na ngai te. Eza na bato moko ba contribuer ki po ete nga nazala ndenge naza lelo yo. Pe nasala mosala ya nzambe. Les 4 frères messagers. Oyo na kotanga ba komo na bango. Tozali na apôtre Pierre Mbenza Mokoko. Azana Kishasa, et puis tout ça dit na apôtre Daniel Musumbu Kofi, Mosé Dani, tout ça na en Angleterre, et tout ça dit sous na apôtre Adolphe Dinanga Bondo, en France, vraiment, et puis tout ça dit na apôtre Nabiso Albert Bodiaki Mbenza, Azana Canada, na Montréal, Nzambe, Asalaki ke ngana ye banzambe na kati na kati ya les messagers, à travers les 4 frères. Oui, bazwaki vision, bazwaki bilobeli, ou te pa yankolo. Nzambe ebisaki bango, mosala na pesi bino boko sala bino moko te na kotinda bato oyo boko travailler na bango na kati ya mosala wana. Donc nkolo akosaka te nzambe aza fidèle, naza moko na ba oyo na nzela na ngai à partir ya Afrique australe que ministère de messager et botami kuna et bimisi basali bana na nzambe kaka ngai moko te elongo na ba oyo to travailler na bango ensemble to simbanaki bo moko po ete mosala oyo ekene liboso. Pasteur Emmanuel Nzalambila azalaki moko na oyo tozoko travailler na ye. Pasteur Moba Niemboye azalaki pe moko na ba oyo azalaki na kati na biso bazali kobenga ye préfet de discipline. Ye azalaki ko blaguete soki otamboli mabe yebake ozana sanction. Donc on kola pambola na Toronto sika osala mosala nzambe et puis Pasteur Rifin azana na Angola yende mutatikali na mosala kuna. Et puis Pasteur Benjamin yepe azo travailler na ngam mosusu nkolo vraiment transmission sur na kati ya bomoko na kati ya famille messager zamba pambola bango na mosala bozo sala ilo zali 28 ans ya biso ko célébrer ko pesa nzambe merci. Donc ko pesa ka nzambe merci pona oyo ya sali pour ta travers mosala oyo et pamboli milimo ya bana na nzambe belé kolo nanga pambola bino partout bozali bandeko basali ba vidéo pona ko témoigner bolamu ya nzambe kolo nanga pambola bino tozala toujours ini ndenge tokutani na mokili ndenge pe tokomona na kati ya royaume tozala fidèle na nzambe tosalela ye na kati ya kobanga ye tokomona bolamu na ye et puis tokosepela na gloire. God bless you. Zamba pambola bino. Amen. Bye bye.